Sakou Bana Somi Ekolo Congo, bienvenue sur Noir sur Blanc. Noir sur Blanc qui est votre émission d'éveil patriotique qui vous est présentée par Maître John Will Mokasson à partir des États-Unis d'Amérique à Washington, avec la collaboration de Jimmy Adjanga, avec Canal Africa et Johnny Marge, les cordons ombilicaux, Nengeto Messana Kobengae, et Paibino Nyos Bozami, Nzambako Kako, Pambola Bino pour moi, laps de temps au Boko Tchap, au Bolangabiso. Zaki Sengo Mingi pour Nabiso, Yako remercie Bino pour avoir abandonné vos multiples occupations et pour au moins 5, 10, 15 minutes, Yako Landaka, l'émission Nabiso, éveil patriotique. Éveil patriotique et salama pour nous comme la Bino Basango. Même si Lobi Tomibenga ki to Tomibenga kati lelo ba combattant, eux ils allaient adjectif, ils allaient ko sangisa mwana ya Congo nyonso ou ils allaient ko telema pe ko bundela mboka naye. La déontologie na biso to kamata habitude ya ko approcher ba homme politique. Muke poto kokakoye bandenge nini bazali ko kanisa pona tina ya mboka na biso. Ba homme politique bazali na kati opposition, bazali binemi ya peuple congolais te po ba mitia na cadre de l'opposition, même si d'emblée to lobaka que opposition na Congo existe raté. Yango bomona ka mingi soki to zui chance ya ko kutana na homme politique, il faut to mema na éveil patriotique po mituna o bo mituna kana bandako to zo ta ya kutuna yango. Lelo toko yambela bino professeur Matungulu oyo lelo toko kiko benga déjà président Matungulu oyo azali moko ya batu oyo batanga libanda ya mboka na biso batanga pe na mboka na biso pe lelo oyo balingi ba s'exprimer pona tina yako kotisa maboko na bango na kati ya politique ya mboka na biso bazali tellement ebele. Mais tokotanga bango nyonso tuti po awa toye kokutana na professeur Matungulu to président Matungulu. Président Matungulu oyo azali président ya CNB elingi koloba Congo na biso. Congo na biso, Congo ya ngai na yo na ye. Tozali na mituna ebele oyo ewuti epai ya mama Mimi na radio Bosomi, epai ya mama Mwangaza na radio Sans Effet, pe na ba radio Kilikili pe bandeko mosusu ya ba combattants, ba résistants, ba patriotes oyo ba décidé kotinda mituna na bango poto tuna professeur Matungulu. Professeur Matungulu azali moko ya bana somi ekolo Congo oyo boko découvrir pe boko koyeba lelo. Na mwa minute moke nde toko tika bino bolanda interview na biso na ye pour quelques minutes. Losako bana somi ekolo Congo ndenge na wata ikoyebisa bino na mwa minute moke toko yamba professeur Matungulu. Professeur Matungulu oyo azali susu moto ya sika ya représenter binote lokola nakati ya ba média bozali kotala tozali penza ko matangomba ezali penza ko matangomba. Professeur Matungulu toyembe nakati ya émission na biso éveil patriotique. Et pas wapi tozali ko bundela multivaleur et pas wapi tozali ko servir un amplificateur na ba sans voix ya bana somi ekolo Congo oyo bazali ko luka bon somi. Bon somi o babengaka souveraineté. Est-ce que mboka na biso penza na ndenge ezali kotambola mutu nyonso amekotisi na kati adjectif to bengi combat, c'est-à-dire modèle na yo ya koluka moyen te mboka na biso ekoka kozwa bosomi yango to bengi combat to hembi ndeko na biso le professeur Matungulu. Le professeur Matungulu azali moto ya sikate to kotika ye na mituna nyonso bino botindaki ye moko akoka ko répondre. Professeur, bonjour, bonsoir. Bonjour. Nous sommes très heureux de yambi vraiment nesengo mingi na kati ya éveil patriotique. Moi na somi ekolo Congo batu mingi bazali komitu na professeur Matungulu. Professeur Matungulu ye nani? Professeur Matungulu abimi lisusu wapi professeur Matungulu? Merci mingi liboso ifuna pesa merci ndenge opesinga ilelo opportunité na sola na bande kambiso ya mboka ebele bazana diaspora pamsusu bazakuna na kati ya mboka penza. Professeur Matungulu azali nani? Professeur Matungulu azali mwana mboka na botami epa na biso le 4 janvier 1955 mboko babengi Lubembo eza na province ya Bandundu na sali école primaire na secondaire na kati ya province ya Bandundu na osala université na faculté ya sciences économiques na université ya Kinshasa.
avant la maîtrise na doctorat na États-Unis. Na tangisi na université na biso ya Kinshasa na faculté de sciences économiques pendant 6 ans avant nazwa msalo nazaki nango na Fonds monétaire international. Loka bino moko yokaki na lobaki na moi ba sanzeleki nazwaki décision ya kokota na débat où ezali ko décider à venir en mboka na biso nazwi o babengi na lopoto retraite anticipée na Fonds monétaire international. Yango na eko na ye na mikoti nzoto na ba discussion oyo ba débat tout ça na mikolo oyo na makambo etali mboka. Voilà en résumé professeur Matungulu Azanani. Boye lobi moko ozwi retraite anticipée to yoki yango mais komi koti sana kati ya débat oyo etali makambo to etamboli ya mboka na biso ezali likambo ya sikate parce que nako landa na ba média to yebi que toto yoka que yo aussi osala na kati ya système yango kaka na kati ya mboka na biso bonge ezali likambo ya sika epa na yo ezali likambo ya sika na ndenge ke lokola biso moko to yebi l'air nani musée Laurent Désiré Kabila kufaki na 2001 tozali to bandaki période moko ya transition ya sika pour luka ozongisa mboka na nzela malamu ezalaki l'air wana nga nazongaki na mboka lokola boyokaki nazaki ministre ya finance nasali na gouvernement oya Joseph Kabila à partir de 2001 l'air na monique mozokende mbilinga na longwaki wana pe na banzi boyebi to sali transition en tant que pays to se to na élection ya 2006 constitution à 2006 le baki président a posé un mandat il y a 5 ans et rose à la renouvelable une seule fois et que le roi y président Kabila na élection il y a 2006 comme qui officiellement reconnu comme président de la République. Il fallait ce qui, beaucoup en 2011, élection, M. Salami, 2016, Wanande Rosala, Yasuka, mandat M. Rose Amate. L'être qui va m'opulu et koti, va changer la constitution. Yangwana, Ndenge Narobaki, Narobi non, Naro continuer Rosala, na Fonds monétaire terre. Na longwe na zui retraite anticipée yangwana ta kotisi nzoto ndenge nazawo loba na débat oyo ya lelo ebandaki makambo ya manuel ya constitution ezo continuer na lelo. Merci mingi okotisi nzoto na kata bitumba oye parce que olingi sikoyo yo moko kende na moto ya mboka c'est-à-dire que tolo ba polele kozai ko kende na élection pour na kokoma président to okotisi ka ko sali parti politique comme ça au moins okoti na kati ya système oye bandenge nini ko apporter contribution na yo na bonne marche ya ba ya politique ya mboka la biso place wana to yebina na malamu te. Bon d'abord pour commencer sur sali parti politique contribution na yo ezali ndenge nini okotisa mwa mayele oyo yebi na ba discussion eza koleka na mokili ya mboka d'une façon générale pour ko mema ba makanisi na ndenge moko ya malamu wana eloka liboso tozosala en tant que nazali responsable ya parti obino boyebi tobengi yango Congo na biso. Deuxièmement, CNB. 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 Pour la prononciation. CNB. Deuxièmement, na lobaki que nazali pe na idée ya koluka ce qui banamboka balingi batia biso de sikawana pourquoi pas tozwa présidence de la République. Mais le roi na lobaki lelo yo nangai to sola awa lelo aux États-Unis ce qui nazali vraiment na makanisi ke ya koluka ki présidence ya République na lobaki décision wana annonce wana ce ko salama e ko sama na mboka awa te pona opesa lokumu na mboka na biso ko pesa pe lokumu na bandeko bana mboka. Donc, merci lelo moyen na yebisa yo penza solo te soki na oza candidat ou candidat. Merci ka kolanda maloba na yo lokola yo sali pe na ba institution ya minene biso na kati ya ba media na bisika nyonso totambola ka mwa moke na kati ya patriotique
toye kokoma na conclusion que mboka na biso ezali officieusement na bandeli na monoko ya mangala na yebi officieusement tine indi koloba te que tozali ko sous-entendre que mboka na biso ezali sous l'occupation. Yo na esika na lobi nini? D'abord, pour commencer, makanisi na ngai ezali boye. Pour yo en tant que habitant moto ya mboka, ozali loi ozali propriétaire ya ndako, to moni ke ndako neza menacé. Question à liboso o yo ko se poser ozala, est-ce que yo mo zo batela mboka na yo bien? Ngai en tant que patriote congolais, question yango wana naza ko me poser, est-ce que biso ba congolais tozo ko batela mboka na biso bien? Nayebi que ceux qui yozali papa, ozali maman, ozali moto, ozali ndako, na bazi ceux qui yomoko ozo batela mboka na yo bien te, ozali difficile que bato baza ya libanda ba pesa ndako no lokombo ba protéger ndako na yo. Yango nga zo poser question, est-ce que biso en tant que congolais, est-ce que toza ko batela ndako na biso bien? C'est ça la première question. La mais question malheureusement, réponse nangai la question d'une façon générale, so inatali ndenge biso mo bato mboka ya Congo, toza ko traiter mboka na biso. D'abord c'est difficile pour le baquet, tout ça au penza nyonso ekoki pour protéger mboka na biso malamu. Donc responsabilité à liboso ezali epai na biso. Exactement ndenge witi koloba tozoki motuna witaki epai ya mama Mwangaza na radio sans effet hier lobi epai na bango kwanga babenga kobe kwanga baliaka monoko te balobi 2006 elekaki yo zalaki na 2001 omoni ndenge makambo ezali kokende olingi kobebisa crédibilité na yo na moi contribution na likambo ya mboka ozala suye na ndenge mboka ezali kotambola te yo omonaka ngo liboso avant ba G7 baya komona yango lelo 15 ans plus tard. Omoni esika tozali ko betela yo mwa maboko pona komona ko monaka déjà musika. Bongo élection eleki na 2006, eleki na 2011. Modèle oyo élection eleki na bato ya maele nyonso ya bana somi ya ekolo Congo bazali na kati ya mboka oyo bazali kokoka ko telemisa nkita pe respect ya mboka na biso te. Yo mutu moko tango ozali kozonga na kati ya masolo. Ezali te po kende ochape kombo lobi ozonga lisusu na kati ya masolo ezali penza ya solo mutu moko komema changement na ebele ya bato nyonso bazali oyo bazali suye na kati. Bon, la base changement ezali eloko mutu moko akomema te. Changement ezali eloko il faut même na biso nyonso ba mboka. So il natali bien ndenge makambo nazoyoka epai ya ba congolais d'une façon générale. La base que population na biso vraiment bazali prêt ya osala ba sacrifice oyo et sengemi pour mboka na biso échanger. La base ba compatriotes bandeko mboka et l'autre ezozanga bango ezali o babengi na lopoto na anglais kutu leadership. Ya oyo mokonzi na place oyo penza ya likolo oyo d'abord pour commencer alingi mboka. Deuxièmement alingi mboka na changement oyo batu nyonso bazako lokola banzi que ceux qui to komi na esika wana la possibilité en tant que pays population na leadership oyo ezali vraiment acquis au changement de en français. Je suis sûr que la population na biso ba kolanda ba kosala oyo nyonso ekoki pour mboka na biso ekende liboso na ndenge malamu. Yango wana na le baki liboso na luka na sali parti politique d'abord pour commencer pour tout même message ou un changement et pas la population na biso et puis le moment venu pourquoi pas tout le quartal là la population ndenge nini to sala que parti na biso ezala parmi ba parti les plus importants si pas le plus important oyo et ko créer leadership oyo ba population na biso bazoluka pour changement véritable kota na mboka. Pour changement véritable kota tozaki motuna ya professeur Edi Ankamazola na Caroline du Nord oyo lobi motuna oyo ezangate lokola tozaki koluka changement bato oyo bawiti ko mibimisa balobi bango bazali groupe de 7. Est-ce que yo zali ko considérer vraiment ezali jeu
groupe to G7 to J7 ou ezali jeu ya 7 personnes bazali kaka bato ya mouvance te balingi ba créer opposition moko parallèle na opposition existaka to bazali penda bato na ndenge yo yebi mingi na bango posala na bango to tant ekoki vraiment que bana mboka bazu conscience moi le loba muke na sujet ya ba G7. Non mais d'abord dit ba congolais d'une façon générale moki mobimba ils sont dit que koloba ezali suffisant de balobi yo balelo nga nazali boye à partir du moment où to moni nante ba acte oza ko poser la direction oyo lilobano eza koloba et eza difficile pour juger bonne foi même y compris ya groupe ya G7 oyo bibi ngai lelo na koloba mutu nyonso groupe nyonso oyo osala que glissement esalama te na banzi na ko soutenir bango na premier niveau na ndenge ya liloba o babimisi sikoyo po tozala convaincu que o balobi penza ya solo tozela te makambo nini bakosala ba acte nini bakopose na mikolo eza koya oyo kolakisa biso la population congolaise bazaka abusé depuis très longtemps le oyebi na bandi baza très vigilante baza kotala bolobi toyoki siko bo sala to mona biso pe toza na position na Congo na biso ozali na kondima ke ndenge makambo ezali kokende élection 2016 ko sala ngai position na ngai ezali que élection ko sala position na ngai eza que élection ko sala pourquoi parce que Nathalie ba population na biso 80 millions d'habitants le roi Yomoko yebi mboko le roi Kinshasa ya Pamba ekozala équivalent na population na 3 ou 4 pays africains ba voisins au biso toyebi Nathalie population wana makamyo na zoyoka ba population bazo balingi constitution ezala respecter na yoki na nte na oyebiso ya solo congolais o ngana soyi na yebisa ngai tolingi glissement tolingi élection te na yoki na nte yango na zoba mais ceux qui 70 millions 80 millions d'habitants na mboka monene lokwa Congo balobi tolingi constitution ezala respecter nani mutoka ko pekisa ke makambo ale salon donc sur la base ya volonté ya population ndenge naza koyoka nga naza convaincu que population wana akosala o nyonso ekoki pour élection esalama yango wana na Congo na biso toza ko se préparer toza ko zoba contact na population na biso po toyebana ngonge koya na ba mois sanzo eza koya ba semaine eza koya toko présenter biso ba programme projet de société toza yango na population na biso toza convaincu que le roi population alingi makambo ba glissement wana te population alingi que constitution ezala respecter population plutôt constitution ezala respecter élection ekosalama constitution ekozala respecter ezali mbala liboso te une expérience moke tozali na yango depuis 2006-2011 tomoni que population azali victime ya barbarie ya système oyo tokutaki komona ba fausse commune sans compter ebele ya ba fausse commune toyebite tomoni ba assassinat ya ba adepte ya Mokongo bile tomoni opération de Kofi 1 2 3 oyo mboko eza na justice bazali koboma bato na kati ya balabala au nom de la loi ndenge nini ozali na kondima ke kaka bango moko ba changer makanisi balobi tosali pe mingi tozwi monsieur ebele to respectaka constitution yango te totika ko violer yango désormais tondimi ko kende na élection en bonne et due forme signe moko clairement ba signaux eza ebele ozo lakisa que balingo élection te c'est très clair mais ngai en tant que citoyen congolais, en tant que responsable numéro 1, il y a parti dans la conviction d'abus ezali que oyo population elingi na suka yango ande kosala yango ande kosala okende liboso mati okiti ndengo lingi na suka oyo population elingi yango ande kosala. Merci mingi oyo population elingi yango ande kosala mamutuna na biso ya suka avant to kende na kosilisa
adjectif oyo babengi combat to bato oyo baza identifié lokola ba combattant moi le loba pona bango yo étant que politicien yo étant que futur prétendant président ya mboka na biso omonaka ya bango ndenge nini to liloba nini okoki koloba pona bango? Non, mais d'après ngana yebi combattant azali mutu oyo na kati ya société civile na biso oyo azali aponi ke makambo mboka ezokende na ndenge oyo esengeli te aza kokota na discussion d'une façon générale na kati ya société civile na kati ya ba milieu politique toza na ba frange ebele eza lokola na famille te oza na bana ebele ya ndenge na ndenge mais bato nyonso balingi ke mboka na biso ekende liboso yango wana na bandi tokoloba quand même que depuis maintenant 4 ans à peu près on peut dire combattants politiciens na kati ya mboka population d'une façon générale bato na côté na bango bazosala oyo ekoki oyo esengeli pour dans la mesure du possible voix na bango et se faire entendre et oyo babengi combattants pour la plupart bazali oyo bazali na niveau ya diaspora baza komarché tomonaka etc. Mais l'objectif d'une façon générale ezali dans toute la mesure du possible makanisi na bango bayoka pe na niveau ya débat politique. Objectif ezali que biso nyonso toza kocontribuer mutu na ndenge oyo ayebi pour débat sur l'avenir du pays ekende malamu. Débat sur l'avenir du pays ekende malamu elingi koloba keti lelo ekendaka malamu te moi liloba ya suka na population congolaise oyo balandi yo na poko ya lelo epai nyonso bino bozwami to remercier bino pe tozali ko rappeler que bozalaki on dirait qu'il y a éveil patriotique oyo esalamaka na mwana somi ekolo Congo maître Dino Will Mukason mituna na bino nyonso eyaki tozoyambaki yango mais tokozwa temps lisusu ya koyamba ye na mwa ntango molai epai wapi tokopoze ye baquestion wana nyonso. Professeur Matungulu moi liloba ya suka tala bandeko na yo oyebisa bango yo liloba na yo ya suka mpona bango ezali nini na ndenge tozali kokende? Liloba na ya suka eza boye lelo na sepeli mingi ndenge nazwi d'abord occasion oyo ya kokutana na bango en direct évidemment grâce na yo na intermédiaire na yo. Merci. Na lobby na bana mboka na répéter makambo nga lobaki na Dallas na Banzi ezaki le 24 août il y a année oyo il y a peut-être à peu près un mois kuna lobaki boye biso bana mboka il faut toyeba ke kimokonzi ya mboka eza na maboko na biso babengi biso na français souverain primaire ingi obake soki mutu aza na ebonga il faut ayeba et biso pe faut toyeba ke akokoma wana parce que biso tolingi ye azala wana tokobosa nango te soki yo oza mokonzi ya liboso pouvoir eza na maboko na yo yo nde tokodeside nani akoservir yo. Alors les mosusu ezalaka biso tomona ngai en particulier nazomona ndenge bacompatriote les mosusu base comportaka kokotisa nzoto mpenza bien te na makambo etali mboka wana epesa ngai mwa mpasi moke. Les mosusu ezalaka impression toza komona lokwa bapopulation na biso babosani ke bango nde baza bakonzi yango na lelo nayi na profite na occasion oyo opesi ngai na rappeler bandeko na biso kimokonzi ya mboka eza na maboko na bango. Bango nde bakodeside nani akokamba mboka soki tokomi na 2016 2017 et puis mikolo mbulo mosusu oya na nsima. Alors pour makambo esalama ndenge population alingi il faut population à s'impliquer lwa balobi na débat politique, à s'impliquer, à exprimer lwa balobi na lopoto bamakanisi na ye ezala très très clair soka moni que o makambo politicien bazosala ba gouvernant bazosala eza malamu te population ovanda te. Il faut
bayebisa que non place wana bozokende biso toza d'accord te. Et je suis tout à fait convaincu que ceux qui biso nyonso bayemboka na basanzo eza koya tozwi conscience ya pouvoir na biso en tant que souverain primaire yango wana naza koloba na omona te soki nde nini élection okosalama te parce que élection glissement esalama te wana nde namoni nazoyoka ezali o mama population alingi yango wana naosenga population bazala vigilant bazala impliqué baloba clairement o balingi et nabanzi que soki biso tosali ndenge wana doute ezali te naza na doute que tokozala na élection ndenge tolingi yango et puis tokozala na président ya sika ndenge constitution yango moko esengi ndenge constitution esengi bana somi ekolo Congo bozalaki na biso bino moko boyoki bino moko bolandi nayebi ke pa bozali nani komito na professeur Matongolo eloko to retenir a insisté que peuple nde azali souverain premier peuple nde moto azali na makambo nyonso ekoki kotambusa mboka maloba kaka ya ba politicien bazala ko beboye tango azali ko sala campagne tango azali ko bongama maloba kitoko tango akozwa pouvoir akomi ko beta biso ngondo tozali ko zela mituna na bino ebele et ya lisusu parce que tokozwa lisusu nous vous remercions infiniment Nathan oyo tchaki parce que kozwa yo ezali vraiment pas si mingi bana somi ekolo Congo bazali na posa ya moto akamba bango. Et c'est ngona biso ezali ya komona bino bato kozali déjà une expérience na kati ya masolo oyo boko kakozonga sur la scène politique expertise o bozwi na libanda boko kakomema yango na kati ya mboka parce que boyekoli eloko babengi démocratie mingi ya koloba ezali ta ya koloba yango ezali te ezalaki bongo maître Dino ne veille patriotique avec Jimmy Adjanga na Canal Africa nde tokutani na bino vendredi prochain bon momesano et pas une so bino bozali nzambe akoka kobatela bino ingeta Nigeriya usiku mapale tima utakisha mimi. Uwezi